maboko pona Yesu. Namona yo Yeshua. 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 Nakoyemba. Hallelujah. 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 Zamarambo. Zamarambo. Hallelujah. Hallelujah. Namona yo Yesu. Namona yo Yesu. Soki natali mokolo ya lelo. Soki natali mokolo ya lelo. Yelele Papa na labio. Father, in the name of Jesus, thank you for the word from the prophetess of God. We thank you for her life and the ministry you have put in her. Monitors. Father, in the name of Jesus, we pray for the next session that your word shall be strong and powerful to set the captives free. Amen. Amen. Now look at your watch. My wife has already shared it. I will use only 30 minutes. This week I will just use only 30 minutes. I would prefer that God will move more than my talking. It is more important. I'm going to talk about the rain. Rain. How many of you want the rain? La pluie. Ezana batu moko vanda na quartier mabe. Olinga kaka izalelanga. Elanga mbule beta te. Po yebi eli mbule ko beta moyete. Leli. Mezamba nanga zolongolo kuna azomema place ya bambo. Amen. Amen, amen. Amen. Nalinga vo vanda pesa de 4 mbote ba millionnaire, yebisa bangoza millionnaire, za millionnaire. Liboso fanda pesa mbote, veuillez saluer 3-4 personnes, dites-leur vous êtes des millionnaires. Rain. Mvula. Rain. La pluie. The rain. Mvula. Take your seat. Zwa isikano ya kofanda. Holy Spirit, Saint-Esprit, come, let's do it together. viens que nous puissions travailler ensemble. Toyamba molimo masantu. Amen. Na maboko. Tobeteli molimo santo maboko makasi. Hallelujah. I will tell you this, that without the Holy Spirit, I am nothing. Now, who is this Holy Spirit? He is Jesus. He said, I'm going, but I will send another. So the Holy Spirit is Jesus with us everywhere. Partout. So that means when Jesus came under the Holy Spirit, he multiplied himself.
ami fulukisi ayikenisi ami akomi ebele. In Bakongo, Na ba Kongo kuna. once they call upon him, he's there. Se babeli ye azawa. In China, Na Chine ye aza. here in Kinshasa, he's there. Awa na Kisasa ye aza. That means Elexi. that when Jesus was here, Ke tangu Yesu azalaki awa na mokili. if he would be in Bujimai, Soki akoyeko za na Mbujimai. he would not be in Kinshasa. Akosuka kana Mbujimai na Kinshasa zate. He saw that the work would be very slow. Aba moni de musale ko kene malembe mingi. He said, no, let me go. Alobi te tika na kende. I will come back with another style. Na kozonga mena style mususu. I will come in the Holy Spirit. Na koya siko na kati ya molimo mosan. This time you will not see me. Turo abi tangu na yebo mona ngate. I will be like wind. Abi na zaneti mupepe makasi. Eti mupepe. Like you don't know where the wind comes from or goes. Neti kanenge ba ibate mupepe uti wapi eke wapi. I will be like that. Na zaneti bongo. I will be wind. Na za mupepe. You will not be able to see me. Boko komuna ngate. But the Edingwes will know. Me ba edingo ba koyeba. Ke Yesu azawa na yeyo azoleka. Nazo ibisa soko za pasteur ka pamba pamba moneli Edingwa olia mchopo. Oui prophète. Mais yebike na kati ya ba prophète. Ba grand prophète bazali. Il sait que parmi les prophètes il y a des grands. Omoni, Vous savez? yondo banga makam. C'est vous qui avez peur des choses. Po obotama na catholique. Parce que vous êtes né dans catholique. Ba yebisa ki yoke banga ndoki. Chez catholique et romain, on vous a dit d'avoir peur des choses. Yebisanga place ndokazali. Dites-moi là où il y a les sorciers. Na ko signer. Moi, je vais aller lui signer la guerre. Même ata bazolandanga lelo. Quoi qu'il me poursuive aujourd'hui. Yebisanga ke ndoki moko zalaga na ba Congo. Dites-moi qu'il y a un sorcier au bas Congo. Wana liana ba pasta. Et il a déjà consommé les pasteurs. Komelanga kombo na ye. Écrivez-moi son nom. Tia papia. Déposez les papiers ici. Na 90 jours oyo. En ces 90 jours, Okoyoka matanga na bango nyo. vous attendrez parler de leur day. De leur day. Sko amen wana yango pe amen. Vraiment. Lelo na koganga te. Je ne vais pas crier. Mina ozala mozindo. Je vais être posé mais profond. Amen. Amen. Tell your neighbor. Dites à votre voisin. The rain of blessing is going to eradicate every trace of curse. That means where there is malediction, when a blessing comes, malediction goes. There are so many people, they are interested of talking about curse. Oh, your father following you. Now let me tell you what will follow you from today. Even if your father cursed you, when a blessing shows, the curse has to go. Prophet, why? Because light has power more than darkness. We buy this light. We don't worry about darkness. Oh, mulili. Omoni mulili soke zali. Banyawe kozale bele. Omoni mulili soke zali. Bapuku bakokota. Omoni mulili. I'm not going to talk about darkness. Simply buy light and put it there. Ask darkness. Okay, talk again. Hello? Alléluia. Masolo ya mulili silite. Et si les prophètes? Okotinda kuna mulili ezali. Obeta masolo omoni molili no. Kenda bisika basoma kampul. Amen. Matisa mpuli likolo. OK. Soki bakacho courant. Démarrer groupe. Masolo molili silite. Et si les prophètes? Biloko na yeko sala na vina yo. Hey, place bando ki baloba malédiction. Nazo polisa molili. Place ba edingo batelemi. Ngana ko polisa mpu. Edingo bimakasi. Petit wana soluka ko sala success mana yo. Mais yepa ya sala success mana ngai. Ngape na yebani? OK. OK na kometsa banzete bato ba pasteur ba yebani te. Oh yakuna ya swati Bujimai, swati wapi Lubumbashi. Otika oya zokanela yo awa. Edingwe. Tana yesili pardon. Esili. Nyonso lo baka. Nala ba moko zela ye. OK. Mama tisenda kuana. Pa. Hey, Edingwe wana. Soka makasi longole wana. Longolai. Akimi. Prophète. Ayebi.
Yebisa mvaze ko sakanate. Ko sakanate. Yebisa moninga ko sakanate. Yebisa ko sakanate. Puissance ezali. Puissance ezali. Omona ba puissance ya bedingo wana fort puissance. Papa omoni okoko ko intimider batu. Okobangisa batu. Po ba prophète bazate. Yoka. Oni ba prophète ya mboka oyo. Tika na silisa ne dingo. Na ko kita na église na ina zimu langi ya faya na sopa. Yesu église wane kangi. Nyosa lobaka. Papa. Ochetembe. Ngai naza molimu ya prophète Eli ezali kolonanga. Soko oluki gero kozwa. Ya nzoto na ya molimu. Ponga na banga geloko te. Na banga geloko te. Yo monelango mona ndenge na kokite pa na yo. Bang na ye. Mina ye ka kolobela yo. Esili. Na lobi soki nga na tele magali boso ya nzambe. Oya kela mokili na moyi. Yesu yo okola lokola mukate. Siko kendo la kasi. Kendo la lola mukakasi. Omoni na Congo il faut bayeba ke kimbangu atelema. Il faut bayeba. Mais chaque génération ezana ba kimbangiste. Chaque génération ezana banani wana zomona wazobanga bazala kimbangiste te. Biso nde ba vrai kimbangu. Yesu Yozo kanisa dina bala kufa. Dina bala kufa te. Yo ya telemi liboso nanga. Yoka. Atelemi liboso na yo. Yoka. Prophète aloba to aloba te. Prophète. Okobeta kotino AVC kotoyo. Nzamba yako bimbisa kotino mususu. Kotino mususu abimi. Molimo eza likolo nanga. Eza molimo ya prophète Eli. Ngana tindi yo ndengo vandi wana. Kenda na veni, kenda na quartier, zonga na mboka même na bujima ina ba Congo. Sangisa ba chef coutumier nyonso. O bazalaka na Congo. Tia bango place moko zwa photo na ngai. Yebisa bango na lingi mobomelanga moto yo. OK, soki olinginga mingi loba azwa ka mbasu ya pamba. Bopesela ngai kaka nini Nazolo bango na TVT. Polele. Bazolanda. Nazolo bango te. Bazolanda partout. Siko. Nazolo bango. Eza orgueil non. Et eza ta. Chaque Kinois ayeba ke prophète azawapi. Alléluia. Bino motika ko kanisa ke prophète azaka wana pona ko sakola madeso liaki butu. Oliaki madesu. Zamba zolo bakolia madesu misisu te lianguba. Lianguba. Ke wana de prophète. Non. Kimbangu atelemela mundele. Kimbangu atelemela ka ba catholique. Polele. Atelemi alobi non. Alobi nga na signer mutu nanga soki moko kata bokata. Mais bokoyoka vérité. Bazoué ba boake na mafuta akufite. Ba boake na maya tambuli likula bai. Balobi o aza mutu, aza monstre. Aza nini? Po ba bomaye. Dikambo. Oyoka masolote. Sko ozokanga kanda po linge dingo eza nini? Pesa na ya bien. Bomba. Prophète. Ezana ndoki moko te. Akoki ko telema bisika mwinde ezali. Amen. Ezana magicien moko te. Il y a aucun magicien akotelema bisika mwinde ezali qui puisse résister là où il y a la lumière. Yesu asola manani. Parce que si elle est vrai Jésus, toute personne va faire sa valeur. Il consomme les intestins. Il va qu'il vienne manger mes intestins. Alors quand je résiste à celui qui s'est alors lâche ton quartier, celui qui te poursuit, il est déjà mis, il est mis à fin. Celui qui est dans ta famille, je lui ai signé son deuil. J'ai signé son deuil. Parce que je viens prophétiser. Ton champ d'élévation est arrivé. Si je ne veux pas t'élever, s'il veut t'élever, que la terre souffre et qu'il les avale. 90 jours, en ces 90 jours, c'est 90 jours de guerre. C'est 90 jours de guerre et de combat. Toute personne qui cherche des fétiches, la deuxième émission. Je vais organiser une deuxième émission. Tout celui qui cherche les fétiches, je les ai coupés les réseaux. Toutes les équipes, les messages de la Bible, ils vont échouer. Renaissance na
La renaissance, je prophétise. Ça va prendre le dessus sur Mazembe. Prophète. Il n'y a pas de prophète au Congo, je suis le seul. Je suis le seul. Quand tu t'es promené, tu as entendu quelqu'un parler lingala comme moi. À Victoire, tu as rencontré quelqu'un qui est avec ma taille. Dites à vos voisins, il est seul. Il a prophété aujourd'hui. Écrivez-le maintenant. C'est la renaissance. Ça va abattre Mazembe. Renaissance. Ça va prendre la place de Mazembe. Pourquoi? C'est une équipe qui appartient à un pasteur. Toi, tu es catcher, enfant de Dieu, veut te soutenir. Je dis à Eliezer, je vais aller récupérer la ceinture. S'il ne vient pas, j'ai besoin de sa ceinture. Il le remette. Moi je vais ressortir un cadeau rempli du Saint-Esprit. Il va frapper le blanc. Papa, pose la question, qu'est-ce qu'il m'a fait? Il est passé à la télé, qu'est-ce qu'il a annoncé? Et nous, les pasteurs, nous courons derrière lui. Qui n'a pas entendu? Qui l'avait suivi? Moi, je suis qui? Qui suis-je? Est-ce que moi aussi je cours derrière lui? Voilà, c'est ça mon souci. C'est ça mon plus grand souci. La ceinture là, qu'il la remette. Actualité, papa, comment sur les informations. Prophète Baraka Mugisha. Je l'annonce à toi et dis. Remets la ceinture. Si tu refuses de la remettre, je viens m'entêter. Je viens récupérer la ceinture. Je vais descendre à ma tête. Je vais venir la prendre. Vous voyez, les fanatiques de Dingo sont en colère. Prophète Aloba, bomba, bomba. Pourquoi Koki Koyate? Vous savez pourquoi il ne peut pas venir? Tout le réseau ya bandoki, bamazisse, la sorcellerie, nakine katana kala. J'ai neutralisé, j'ai dérangé tous les réseaux. Tout. Même avec leur miroir, ils ne peuvent rien voir. Papa, moi je connais Edingo. Si tu cites son nom le lundi, mardi il arrive. N'est-ce pas vrai? Tu cites son nom le lundi, le mardi, il est chez toi. Kati ya Congo. Et cause la bande au bâton de mon sang. Les quatre Congo. Et cause la kiss ne suscite. Et cause la renaissance. Et la côte de la retraite. Nous voulons voir le sport de Dieu. Mais ceux qui vont mettre dans la kiss, ils sont au Kenda Kunate. Donc en équipe, nous sommes au Parlement céleste. Et puis ça va au la équipe. Oui. Ba joueur, ba porteur, ba bumiawa. Bajani bazawa. Aïe. Tokobita bangu na Bible. Tokobita bangu na nini na Bible. Alléluia. Balungwa kuna. Il konyoso kisi. C'est le fétiche. Donc va-t'en. Et le feu vous consume vos lèvres. Pour que quelqu'un sorte un véhicule. Et ce sont les diamants sur le fétiche. Je maudis ce langage de fétiche. Que tout langage au Congo puisse changer. Quand on voit quelqu'un construire une belle type, on dit j'annule tous les langages de fétiche. Je brise les réseaux de fétiche. Je vous envoie des bombes et des missiles de feu. Au nom de Alléluia. Alléluia. Mbula. La pluie. Pendant cette pluie, ça sera des bombes dans les quartiers des sorciers. Là où il y a des enfants de Dieu, ça sera une pluie de bénédiction.
Permets que je te souhaite le bonheur. Qui veut que je puisse lui souhaiter le bonheur? Tout celui qui vous a souhaité le malheur, je viens ôter ce mal. Qu'il soit un prophète, qu'il soit ton oncle, qu'il soit le sorcier de ton pays. Si je tiens ta place, c'est laisse prendre la fin de tout ce qui est du mal. Je viens déclarer le retour à l'expéditeur. Ceinture ezawat. Où est la ceinture? Ba baby sa catch ezalaka bongo te. Biso catch toyebi, même to mona kana poto ezalaka ba nyoka te. Ni bango ba yikoloba, ba yikobimisa ba catch ya ba nyoka. Ba petit o bazandeni. Vraiment, quelle sorte de gens? Nyoka na kati ya catch. Yo landaka catch ya ba mindele ezalaka ba nyoka. Basala ka ndeboy. Fred Lingford fait de la chose. On a catché la zosalam. WW. Ba robeta catch. Wana catch. Outi. Tala, osiliki pole kakuna. Osiliki pole kakuna. Prophète aloba te. Prophète. Bonjour papa. Papa. Bonjour. Oyebinga. Bon, nando landoga na TV. Tokutana. Te. Comment on mwanga te? Mwanga. Ochotembe. Comment on mwanga te? Mwanga. Musali ya Nzambe nyonso efoza la mystique. Musali ya Nzambe nyonso efoza la. Faut ba yeba yote. Pierre azalaki mystique. Yoka Pierre. Omoni Pierre mukolo Yesu akutana na ye. Le jour où le Seigneur l'a rencontré, quand il revenait chez lui, on a pris les malades, on les étale par la rue. L'ombrage de Pierre, lui il allait à l'église, mais son ombre guérissait les gens. Ça c'est une vie mystique. N'est-ce pas, c'est du mystique? Toi, tu penses que ce sont des sorciers qui sont mystiques alors que les hommes de Dieu ne sont pas mystiques. Il va devenir mystique dans ta famille. Prophète mystique. Écoutez, Jésus arrive. Il se promène sur les eaux. Il marche sur les eaux. Démon, fire. Revenant. Démon, fire. Fait. Ils ont avancé. Il avance. Il dit, attendez. Pierre a dit, Jésus, si c'est toi, ordonne que moi aussi je marche sur les eaux. Jésus a dit, ça va. Viens. Je suis d'accord, viens. Il n'a pas secoué l'eau, il a dû lui demander. Pierre était un homme de foi. Marche sur les eaux. Il marche sur le vieux. Il dit, moi Pierre sur les eaux. Quoi? Il a quitté de regarder Jésus, il commence à regarder les eaux. Et là il a commencé à s'enfoncer. Où est tes yeux? Tes yeux sont chez Dieu, soit chez le Dieu de Baraka Mugisha. Mwanga. Koko na yatika lupango te. Atika. Pourquoi muzoko wa wote kango te? Bon, côté conflit. Bateka te. Ndenge nazolo baboy kima bisika lupango wana ezali. Zwilanga mabele toteka lupango wana. Pona zobo mandoki nyonso oeza azo ntire lupango wana. Yelanga kama bele ozwa biloka tout droit. Siko kit na yesili. Mayanga ni pono esali nini Kima kotambola te. Zwa pesa biloko na ye. Maboke za nani? Toka moi. Le ciel commence à s'ouvrir. Alléluia. Papa Tangalanga Deutéronome.
nalobi nazana 30 minutes mama eleki Zambe na sala mbangu na bana usambela pona bato. Deutéronome. Deutéronome 28 na linga place wana mingi nde na lingi na bloc bela bato pendant 90 jours. Deutéronome chapitre 28. 28 elobini ni verset 12. Deutéronome chapitre 28 verset 12. Banda na 11. 11. Elobini ni français facile. Français facile. L'Éternel te comblera de biens. L'Éternel te comblera de biens. De biens. Yahweh akofinika yo na bomengo. Siko edingwa koleka wapi? Tuna vaze edingwa koleka wapi? Nana funikio. Nzambe. Nana funikio. Oloba nanga. Nana funikio. Alobi nini? De l'Éternel sele. L'Éternel te comblera. Comblera. Akofunika yo. Kita. En multipliant les fruits de tes entrailles. Eli koloba akoye isa bana na yo bakokoma ebele. Biloko na yo bomengo na yo bilaka. Na sakoli pona na bana na yo ya nzoto. Mama. Na ya misala na yo. Mama. Partout bakoma na poto. Ils aillent partout. Bakoma na Canada. En Europe, au Canada. Et kokoma na kimukolo na yo. Quand tu arrives à ta les maman na biso onde. Ils diront voici notre maman, voici notre mère, notre père. Alléluia. Kita. Nakiti. Les fruits de tes troupeaux. Des fruits de tes troupeaux. Iwana zanini. Et là kisi bana ya babibwele na yo, bana ya bangombe na yo, bataba na yo, soso na yo, papa. Hey. Ntaba oye vanda gepananga ezana puissance koleke dingwe. Ya sol. Owangani. Soki edingwa zobanga nga ngana kozwa ntaba ona boko la gepananga. Yesu momemele dingwe. Alongola ngo michopo. Ameka ko simba ngo alongola ngo michopo. Taba kaka oyo tina ndaka prophète. Ntaba ona zoboko le pananga. Mama. Alongola yango nini? Michopo. Koloba ngo na TV. Soki akokinga te ngana kotinda ntaba na bokole pananga nolobi okay dingwe nengo kokinga te nazotinda ntaba o nazobokola ntaba o ebengami na kombo nanga nzambe ntaba edingwe simba yango asola ngo bimisa michopoto mo no tala eloko nyoso eza connecté na nzoto nanga eza puissant. Tout ce qui est connecté à mon corps est puissant. Même na bandimi même mes fidèles o baza connecté pananga na foi. Les fidèles qui me sont connectés par la foi. Même ce qui est en moi est chez eux. Oui. N'est-ce pas? Tala. Écoutez. Tel que vous êtes là. Vous devez aimer votre père. Au travers de cette connexion d'amour. Pour te combattre et te vaincre, c'est tout un problème. Mais cependant, si vous êtes à l'église, votre père se met debout, vous ne l'aimez pas. Quand les sorciers viendront attaquer, ils vont te surmonter. Parce qu'en esprit, il n'y a pas la soudure. Vous n'êtes pas soudés. Ceux qui vont la mettre, ils doivent être connectés avec les prophètes. Ceux qui viennent en tourisme, ils ne reçoivent rien. Ceux qui reçoivent, ce sont ceux qui ils ont avalé papa. Ils ont terré papa. Malgré papa, malgré le père n'est pas posé. Mais quand ils le voient à la télé, il dit Biso papa. Ça veut dire tout ce qui est tout ce qui mon corps, tout ce qui est dans ma maison, tout ce qui m'aime, l'onction. Dieu parle à Abraham. Toute personne qui t'aimera et te bénira. Moi, Dieu, qu'est-ce que je ferai? L'Éternel fera quoi? Oui. La personne est connectée à Abraham. Toute bénédiction sur Abraham, lui aussi il est subtil. Ça descend sur Jolé. Mais lui, tu me quand il chute la pierre va revenir. Injurie avec prudence.
Quand tu connais pas la personne, il jure avec prudence. Si les sorciers veulent t'arrêter la nuit. Mais si Dieu te résiste, qui va t'appuyer? Même les troupeaux, les vaches, les boucs qui mangent, qui biolent. Il attend le jour où je vais les manger. Brille. Mais si des choses qui sont connectées avec toi sont brûlées, même mon véhicule, ça a une grande onction. Les paires de chaussures sont plus puissantes. Même les mouchoirs de m'essuyer peuvent mettre à mort les lignes. Quand tu es enfant de Dieu rempli du Saint-Esprit, tout ce qui est connecté dans ton corps sont embrasés. Ta parole est embrasée. Tes chats sont embrasés. Tes boucs sont embrasés. Quoi? Comment parviendras-tu à donner la société à mon enfant? Par quel moyen? Essaye, tu vas voir. 11, tu vas gérer. Papa, je vais ensorceler l'enfant de la même sorcellerie commence à t'envoûter. Tu auras des inflammations partout. Le feu qui est dans mon corps, où passera les sorciers? Qui se sont américains. Où passera-t-il? Qu'est-ce qui va passer? Par où il va passer? Par où? Abangi. Bien sûr. Soka lobaki na démarrer na tchik ki boy di lokole dingwe ga na lobilala wana pendant 2 heures d'ita. Nazoso abato awa na église na tuni yo osokoma na o mona Yesu o na mona Yesu te. Olingo moneka sikoyo oui. OK kenda. Pa ti 5 minutes azongi na moni azalaki ndenge ni papa. Boye. Ozo na idingwe. Qu'il aille chercher son chef aux États-Unis n'est pas mon niveau. Je vais le mettre mal à l'aise jusqu'à ce qu'il en aura assez. En ces 90 jours, j'irai au deuil des Dingwe. Dingwe a gâché la vie de beaucoup de jeunesses. Beaucoup de jeunes. Il a détruit l'étoile de beaucoup de jeunes. Il doit libérer la commune de Matete. Qu'est-ce qu'un féticheur fait? Un féticheur ne peut rien faire. Ce ne fait que gâcher. Nakotika ete tina ba pasta nyoso bakenda kozwa kise pa nae a confesser bango. Il doit avouer le nom de tous les pasteurs. Confesser bango apesa nga liste. Naza na posa liste. Lobi nazwa ki Deniles mususu nani 3 de Roi Paul. Siko oba stikali na lingi liste na bango. Na lingi liste. Yo kanisi na panga ga bango. Na banga ga mutute. Bomba. Tuna batu, pourquoi mukisha babengana na Goma? Tuna sango nanga. Posez la question au Japon, pourquoi on a expulsé mukisha de Goma? Oyoka ke babengana nga. Kenazalaki na Goma na leka bango prisa. Yozala na province mobimba. Olalisi bibembe ya ndoki. Mutu abangisa yote. Soki nga na signé Dingwe kendo signé bandoki ya quartier na yo. Ese bandu. Na lobi signé bango. So pa mari ya faya na ba porte na bango. OK. Signé bango. Moi na butu lobela bango. OK. Lobela bango faya e ko putunga bino. Mutu nyoso somo na suspect signé yo. OK. Bakata bango la réseau. Le pas prophète. Azala noko na yo signé ya kenda. Azala tantine na yo nda pepi sa famille signé ya kenda. Signé ça la nini Et tabango fait 3 fois. Oh limbisa.
bolimbisa na côté yo après 90 jours ndenge balimbisa ga mwana nzambe na mwana na nzambe. OK. Mais ndokite soki prophète Baraka Mugisha sali yo mabe wana olimbisa mais ndoki ndoki kosenga pardon et la zobeta mo Congo azotinda ba flash ndido ndoki atazo seka na kata zolela section mazolia na se ndoki azala mama na yo ndendoki suka soki basengi yo kuna Alexio azia Alexio ndoki azana mawate nalobi ndoki azana mawate soki bandoki bakotelema na ville oyo batelema mais soki nzamba za nzambe ya solo nga Mugisha Baraka prophète nani nalobi pendant 90 jours réseau ezate kata na fire zobeta fire kata la réseau kata la réseau na bango na quartier da lokata nazoka sopela bango mai ya fire nazoka afeni na yeso kata fire kata ya bazini kata ya brazo kinde kata ya bombe zaba majisi kata na balon réseau wakati la connexion wakati la réseau kata ezala ndako na ba mikolo ya ndako na batole na lupango ya daya kata ba réseau wakati ya be Jésus kita papa kita tangelanga verset elandi balobi boy je bénirai tout le travail de tes mains. De Salani. Je bénirai tout le travail. Tout le travail de tes mains. Nakopambola misala nyo. Loshima Moïse azanan. Loshima Moïse. Oyebinga? Hein? Okutana nanga? Oyebinga? Okutana nanga? Oza soda? Oza soda. Obotama na 1957. Boye. Tiens micro. Boye papa, boye. Makila na yo eza 0 plus. O plus. O positif. Boye papa. Na simbi na makila na ye na yebi yango. Siko nga prophète na yebi na groupe ya makila yakawa. Kaka ko simba makila boye. Edingwe ayebi nini? Ayebi lo hotel. Si osala neva bafuta kayote. Naleli eloko na yeli yango wana afuta makate neva azo sala na moto tanga ki elobi wana ipaji kata Naleli tiko pake papa ko pato Naleli Yambanguya Kende ndengo zola la wana ndoki nyoso alia mbongo na yo azo sanza ngo. Tout sorcier qui a bouffé ton argent va le vomir. Yes. Ochetembe omoni yango en live. Tangela ngalo le fungwami déjà aweza kobeba. Mozala musika nanga poso ki da tutani na yo oya ozika. Tanga. Elobi nini? Alobi? Verset 12. L'Éternel t'ouvrira son bon trésor. L'Éternel le toumbra. L'Éternel t'ouvrira son bon trésor. Français nangeza musika. Yahweh akofongolela yo kesi ya bomengo na ye ya kitoko. Afongolela nani? Afongolela nani?
nakati ya kesi ya nzambe mbaso ezate. Haleluya. Nakati ya kesi ya nzambe sibe ezate. Nakati ya kesi ya nzambe kolala nzala ezate. Nakati ya kesi ya nzambe kozanga kolia ezate. Na kesi ya nzambe mbamiki kozali. Na pango ezali. Na fongoli kesi ya nzambe lelo. Ndelola mobimba fongoli lion. Bandela liboso. Alors Bible, l'Éternel t'ouvrira son bon trésor. Anglais et lobby. And the Lord will make you. The Lord will open to you his good treasure. The heavens. To give the rain to your land. In its season. Ladies and gentlemen, we need rain. In these 90 days, you need to ask God for rain. Pas la pluie charnelle. La pluie de l'esprit. Nous avons besoin de la pluie. Quand la pluie ne tombe pas à Kinshasa, il y aura la famille qui va exterminer les gens. Il y a la sécheresse. Les gens vont abandonner le pays. Les gens vont s'en aller pour chercher la pluie. Il y a des gens aujourd'hui. Les sorciers ont bloqué ton ciel. Il n'y a plus la pluie qui tombe. Il ne pleut plus dans ta vie. Tu as essayé à gauche sans. Il n'y a que des déserts. Jusqu'à ce que d'autres commencent à quitter pour la terre. Mais écoute, je veux tu n'abandonneras pas ton pays à cause de la sécheresse. Tu vas aller en Europe comme un patron. Comme un patron. Yes. Onutu Françoise. Onutu Françoise. Onutu François. Namoni na ba chemise na yo wana. Namoni ba chemise na yo. Je vis tes chemises. Même chemise namona ki yango. C'est la même chemise que je vis dans la vision. Onutu. Onutu. Bato bazo kufa mingi na famille na bino. Il y a trop de décès dans ta famille. Bon. Pendant que je parle, namoni simana yo, je vis après toi molimu ya kokufa. Un esprit de mort. Même yo zo tambola, ozo kanisa ke ernyo sozo kokufa. Tu penses à la mort à chaque instant. Eza bongo te? Eza bongo. Eza na esprit mutu moko lokola noka za na kati ya famille, aza sima ya makambo wana. Il y a un esprit, quelqu'un comme un oncle dans la famille qui est derrière cet esprit de mort. Belé na kati ya famille. Il a bouffé beaucoup de gens dans la famille. Même ndengo za wana. Tel que tu es là. Tu as dit, je vais aller tenter chez le prophète, essayer chez ce prophète, sinon je vais mourir. Mais je te parle. Tu ne vas pas mourir. Si tu t'attaches avec le Dieu de Mugisha, dans ces jeunes de 90 jours, le Seigneur va tout rétablir dans ta vie. Relève-les qu'ils les reçoivent. Oh, edingwe ebini. Aibelo te? Prophet. Yo tunaye. Yo tunaye. Biloko azoyoka. Posez la question, c'est qui les sent? Oh edingwe. Ameka kotele ma même na porte. Na kosala ka apumbwe apambani kuna momemie na mort. Qu'il essaie de se présenter à la portail. Ya yebi spectacle. Est-ce qu'il connaît le spectacle? Le spectacle de la magie. Même si ça prend 5 km de ma maison, il n'y a pas de réseau. Relève-les pour l'onction céleste. Venez avec les photos. Relève-les, posez-lui la question. Posez-lui la question. Pando botamati ere okoya. Vina yo koya. Na vina yo so koya. Mala liboso? Banga liboso. Est-ce que ozolo belani ne dingwe? Message pour na dingwe. Na ibete la côté. Demo ya kongaza dingwe. Est-ce que akoka? Na ibete la comment que dingwe. Fala! Yo esprit de mort. Kendali bela.
Fukama. Tombola maboko. Bébé azanani. Bébé. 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 Azom koloni. Lanzamba tindele ngana sa. Amen. Bino nyoso mobongisi bana. Bino nyoso pe ba bébé. Oh nani? Comment nani? Renata. Bien sûr. Rina. Renata. Ngam na bungisi bébé. Nga bébé. Nga bébé na bungisi mwana. Mona bisika zali. Nga bébé na mwana nga uchi okufa. Bota mususu. Pourquoi moi? Na sala nini? Bota nini mususu. Jésus. Bébé? Non senti les alokola yo. Mwana bunga sali combien d'années? 2 ans. Na yoki mungu na senti les ayo. Azo ati. Azo ati. Na zomona na mutazana mwana nayo nakoko benga ye soit na pesi yo adresse bisika zali. Oponi nini? Na pesi yo adresse soit na benga ye. Abenga ye na mona. Obonga kaka. Na pesi yo adresse soit na benga ye munga ya na mwana. Obenga ye. Na zolo ba na benga ye. Soki na silisi awa na ya wapi? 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 Comment? Wapi? Anja zoka mungongo na yote. Wapi? Anja zoka mungongo na yote. Wapi? Wapi? Ozana kondima? Ozana kondima? Ozana kondima? Ozana kondima? Nana zana kondima te. Nana zana kondima te. Nana zana kondima. Nana zana kondima. Yelanga papier na big. Pona zana posa na libere nguya awa. Pesanga. Prophète, mwana nanga, journaliste. Yoza évangéliste et journaliste. 082 nakumi yango awa 37 zwa kima na ye landa ye soki kaka mutu wana monani ogangi mirako benga ye nanu na ye bokenda pona sambela pona bato mususu landa oyo landa ye libanda kenda na mikro wana bakata yango te landa ye landa mbangu betela bango maboko mwana monani te asali nini tombola maboko loba Yesu oyo eza révélé eza condamné oyo eza révélé bota mususu po akufi amen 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 mari misamba benga kinga na sambela pona ye nzamba yusinga avakufa lobi tana yesiri Yesu akufa na âge ya 33 alobi tout est là, tout est accompli. Na vie soko silisi musala na yo kope mezaliwa. Amen. Yokani mutu alela te biso nyonso ndenzela to ozwa. Même Yesu na âge ya 33 alobi tout est accompli. Akenda Nyonso kokisami. Sikoba o bazo bisa mugisha akosekisa ye na kosekisa yete. Po place azali eza place ya esengo apemi asilisi musala na yo yo pe bundo silisa musala na yo. Po kishasa mobimba bayebi kaka soki babengi papa mugisha akende sa nini? Kishasa mobimba bazolo bango. Lazaro malgré c'est quoi akufa azali lelo lisusu te. Mais oui. Eza bongo te. Oui. Po yesa ce qui s'est fatika la libela na libela. Kimbango akufa te.
yo kolela mwana ya nzambe te soki nga oye na matanga nanga obandi kolela na kobima bisika nazali na kangi yo kingo nde na zongi ochetembe matanga nanga efo kobina bututi tongo yoka biloko boyoki mutu alelaka te naza edingo te edingo nde mokolela akufi aza na Yesu te me nga na Yesu olela nini ke nakei na lufelo nakei na lola ver kolela malimi sambo te tika bizaleri na ye ezala exemple misala na ye ezala ndakisa mutu na nzambe akei kokutana na oyo asalela vi na ye mobimba bino muzana ba critique azalaki camarade ya JP mpiana esali yo nini Yesu abana kolena bandumba te vraiment yo zo critiquer osali nini na vie nazolobela ba o ba yete ba ba yete bino moza bien ba o ba yete bino bo boye lo sambolelo boza lelo soko moninga na Kofi Olomide tuzo melati nazote ya ye mais oui même dingwe soka ndimi na problème na ete mais oui okanisa edingwa za nazo kitisa nde biloko wana eza sima na ye wana nde nazo bundisa edingwe te mina na problème na edingwe te maybe esprit wana ezotia ye teti fona beta kiteti wana ti ba esprit wana etika ye amen osoza obota mutu ozana mutu ya musala azaka orgueil il faut buka ye mabeka ela kokita bilimbisa olimbisi ye mabeka ozo buka nini esprit wana eza sima na ye amen comprendre yes prophet oui nana problème na mutu te Kofi asali nini mari misa bazalaki mutu ya batu nyonso même azalaki camarade nanga ayemba awate ayate mari musambo place nyonso bande ko benga ye azalaki na problème na mutu nyonso te mwana mwasi ya malamu margira balate me waneza makambo na ye me azalaki de mbaya bola ye mibali ya Kinshasa pe ba venturier me ba oyo te ba o bazabi ba o basambela te mibali ya Kinshasa okanisi baza facile mibali ya Kinshasa soka ibizambe ya mugisha te akozule ba mbanda 10 wana nde vrai mbali moluba moluba tatuani suku sukuni nongondo kubolu mosi mususu yo sko nasakona te ndoki nyonso oyo alandaka vi na yo tana ye esali nini esili tana yango esili nini silisa partie wana nakata kilte alobi nini version wana nasuki elobi boye tu prêteras à beaucoup de nations. Qui prêtera de beaucoup de nations. Okodefisa bamboka ebele babando ya kodefa mbongo epa na yo bazoya kodefa. Bafani mulongo protocole bazozela rendez-vous. Azola bela bantaba. Azola bela banani. Loba moi. Loba moi. Ngana kodefa. Nakodefisa. Nakodefisa. Yango wana papa. Nakodefisa. Nakozala na nyongo ya mutu te. Wana eza promesse ya 90 jours. Merci. Promesse ya 90 jours. Na sepelaga mingi na pasteur ya chapelle de Vanker. Yoka. David Oyedepo. Bishop David Oyedepo. Na komi ko contacter esprit na ye. Merci. Ndenge nini? Na kati ya ba livre na ye. Moni soko tanga ba livre ya mutu. Ozo contacter esprit oyo eza likolo na ye. Amen. Soko tala ba cassette na ye matea na ye zo contacter esprit oyo eza likolo na ye. Soki nazolo ba esprit nazolo ba démote. Esprit. Prophète azalaka na esprit. Molimo. Po ozo esprit onga nazana ngo. Il faut olinganga o contacter yango. Place nyonso ko bimo kozala courage lokola papa na yo. Merci. O contacter esprit. Nenge Paul bande ko loba naza awa memelimu nanga eza longo na bino. Amen. Wana linko loba nini? Esprit ya Paul eza longo na bino. Amen. Oui prophète. Oko so ba vidéo nanga na YouTube chaque jour ozo yokango, ozo contacter oyo eloko eza likolo nanga po ekotela yo. Kota kati na yo. O comprendre na zoloba? Nengo ozo ya chaque jour ozo ya koyokanga, ozo contacter esprit eza likolo nanga ekotela yo. Mais ba oyo na ye kaka na kenda ya zero. Lokote. Foko vanda. Amen. Umela na se ya musakoli. Amen. Yoka musakoli. Biloko eza na kati ya musakoli ekota yo. Ekota kati na yo. Ekota nani lelo? Alléluia. Ekota nani lelo?
On m'a dit que ça awa. On m'a dit que ça awa. OK. Et ça va me soucier déjà va contacter esprit nanga, va me soucier va contacter. Na la exemple. Botele momon. Totelemi. Tiens ma boko likolo. Tiens ma boko likolo. Binote na lobi awa. Oh. Na lobi ka awa. Olingo mona bato contacter esprit nanga. Olingo mona bango. Olingo mona bango. Siko yoka nazo tia maloba na sima. Ere kaka na ko simba sima. Okomona oyo eza likolo nanga e flapper bango. OK na bandi. Na banana banate. Nazolo bana bino motelemi na banana banate. Botalanga sikoyo na banana banate. Botalanga mo fixer biso. Eloko ba bengi ko contacter esprit ya musakoli. Talanga. Loba musakoli. Ozana monoko? Na koleka? Loba musakoli. Ngana linga gayo. Simba na se mote pela bisika naza. Nazo compter ti 3. 1 2 3. Ma belle pela, ma belle pela, ma belle pela. Ma belle pela. Ma belle pela la bino. Yango nande nazolo ba. E bandi. Epela. Tika zotonae. You contact the spirit of a prophet. Yo contacter molimo ya prophète. Oiza kati na prophète kuti kati na yo. Na buki yo makolo. Makole bukana. Na langwe. Mama mote pela na nzoto na yo. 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 Fire! Mot! Gigi. Mutujoso sala bino mabali bele. Sko omona ba oyo. Soki na lobi bala la pongi ba kota na lola ba ola la pongi ba koti na lola. Yaliwate o visito zongi. Nana linga visite Yesu. Ko visite throne na ye na simo zongi. Bino nana linga visite. Ero ko koma kuna senge loko zana posa nango. Nani? Tala ndenge bazombo. OK vanda na ba blocage na ye soko lingi. Besoin grâce nous offrons dans le cola bikeko. Kangisa kiti wana. Bino bembo kangisa bakiti wana. Nana contacta l'esprit ya musakoli. Kangisa kiti wana. Mutu nyosa kat asala mabeba raison na kokata yango. Est-ce que ngana osima mutu te telema bisiko zali, telema bisiko zali. Ba mama bo telema place mozalaki ovanda. Telema ka place qui tu nous ezalaki. Mozala distraite. Molo ba fire 3 fois. Molo ba fire 3 fois. Simba lo boka muninga. Tomola ngo likolo. Nana linga mona Yesu entre bino. Loba makasi na yoka nana linga visiter Yesu. Nana linga visiter Yesu. Est-ce que you regardes moi? Nazo tombola yo nazo simba mabele échauffé malamoko ke ina lona. Ozana mokili moko ta lona. Nazo compter 3. 1 2 3 na beti mabele pela. Mot. Kopa kenda solola na Yesu.
résister tes fire. Tikaya kita. Fire. Oh, yes. Go! Quel est? Papa. Longo. Yuko soko zo contacter mulimu ya musakoli. Nyo sakole bela efezo yo. Amen. Omoni po obika ezate ke fona simba yo. Yo contacter esprit o ezali kolonanga. Na ndeng na nzela bolingo. O sentiri ke na kati mergata muta ko kolobela ni no lobi papa ngana mela papa wana. Botika yo. Azaki mbangu za batina na Congo. Mais ma paix, ozo critiquer ndako après oyiri prier. Est-ce que molibi ya musakoli ko contacter ngote? Ngana zo eloko o ezali kolonanga na linga papa nanga. Même ato yebisi papa nanga uti koyiba. Na koyebisa yo kata ba réseau ayibi yo. Toko swana to betani na makofi po o critiquer papa nanga. Nous omona parmi ato azwa onction ya papa nanga ezangai. Photocopie. Ayake amona kete. Ala jete, ala lise église nyoso mobimba gigi. Bakaina lola yo zelo mo. Ngana za awa na mokili nazo tinda yo oyoka ba photo o ya Yesu o batia na catholique kutu mukolo photo wana komi koloba balongo la photo na l'église. Omona na Facebook te. Alobinga na za Yesu te na sala ka film ya Yesu bino mozui photo na nga moki kotia na bango na l'église. Oui. Mukolo photo alobi balongo na ngo na l'église. Amelaka kutu ba wisike na ba cigarette. Asala film ya Yesu. Lelo koma na age lokola mukolo. Ayebisi balongo la photo na ba église. Yo somo na Yesu wapi? Oh naza chrétien. Yo somo na Yesu. Nana linga mona. Olinga mona. Bino motelema mona. Motelema bubu. Contacte molimo ezali kola musakolo mona. Nako simba yote. Miyu moko kubeta lisolo. Tala ndenge bazotele. Yesu atindi nga olingo mona. Okobeta sango ke papa tala. Nakenda kikuna. Papa wana simba ngate. Menga moko ba na ke ilola na moni Yesu afasi. Bino muzoka nisao mukolo toko kufa nde mukolo na komona Yesu. Awa na Kishasa ba doctrine za fo. O 100 jours po zamba salela yo. Papa awa za tikotaka. Soki maladi boso yeba mugisho kosakanisa za lolendo. Tika nazala lolendo. Nazala lolendo. Epa na bino. Nani esabikisa mutu. Noko na yo. Simba muninga na yesoko za pre. Tombola loboko na eliko. Siko olingo buka kiti nanga. Soko buki kiti wana kosomba ngo. Bamona Yesu. Bino tikale kuna bamona Yesu lelo. Bamona e. If the Bible says believe in the prophets. Bible lobi ndimela ba prophète. You will prosper. Boko prospérer. Believe in the Lord, you will be established. Ndimela yawe okozalo vanda ngui. Believe in the prophet. Ndimela ba prophète. You will prosper. Vie na yo ko bonga. Ko prospérer na vie. Okay. Total la soke za montage. Est-ce que bato nyos akosomba bango? Na pesa bango ni. Okay, botalanga, botomola maboko botalanga. Loba Zambia msakoli. Soko za Zambia so. Lelo. Namona yo. Kangamiso yewana. Natindio dalola. Tala moto ezomema yo kangamiso ye ya libosake. Kenda yakobeta sango o batikali ya kotele mabaye bakinzamba zana lola kenda
Go. La, la, pongi, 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 pongi. If your spirit is connected to the prophet, ceux qui m'ont lu mon connecté à prophète, you go. OK. Fire. Moto. Eza makambo ko forcer te kimia silence. O batindika kinga rien. Na otindika mutu. Na otindika te. Zambe mo sala. Soka salite a salite ba força gaite. Fire! Moto. Ba força gaite. Zwa. Soka salite ba força gaite. Penda na lola mama. Bino muzozela nini? Bokenda. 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 Yebisa muninga na nzambe amugisha ba força gaite. Aza kotindika batu te. Oya komi na lola aya yebisa ngai. Ngana za ko panda. 1 2 3 tellement. Alangwe. Si ba sentir wana na yo kama témoignage. Ebisa bango ba libérer yo. Fais. Okanisho kokota trône ya Nzambe na ba démon. Fais zika yidi belezo to na yo. Nana moni ye. Omoni nini? Telema liboso na nga oya moni. Pusana wa. Interprète. Pusana. Kozwa kiti te zela. Oya moni pusana. Solo na ye. Namo na yo Yesu. Namo na. Soko moni pusana bisika mbale oya zali. Papa, ndeko alobi tango azaki ya kolala ko yeki nazaki na vision. Amoni Jésus na lola fandi alati pembe bato ebele bafandi pembe na ye. Siko na tuni me aparo na abi amoni tango Jésus azaka ne kurus mutu moko bazaka pembe na Jésus ne kurus amoni pe mutu wana bato ebele bafandi balati pembe bazotala ye. Siko na tuni otuni motuna te ke vi nanga bona babite awoko kotuna te awoka moka azotaleka. Pese micro lobo. Lumière na donc neti azana sanza azan entouré na batu ebele lumière partout. Otuna qui est concerné mugisha te na tonité ngape na ore fe kaka kendo tuna est concerné ngai oya landi soko moni telema simana nini Papa, c'est la zone batango zaki na siona na kati ya vision azomona mutalati nke ndi na pembe me moya fungola miso mona e ezate siko place yesera zaki na kati ya vision nzoto ne moto abitina siko ndinga teleme na zoka ka chaleur souffle moto zengi yaka mafi yaka pusani kena na lola oyebisa bango ba peso libala na yo Kembo na yo. Kembo na yo. Nini?
Prophète. Alobi amoni muntu mais azaka normal akange longi na été. Ce qu'on a tout ni mais mutango bosolo na bi mutango apesinga azongisa ba mbongo na nyoso na bungisa na vie. Et puis mutango alaxie mobile na ye oya kobala bitala mobile no ye mobile ngwazakwana. Na tuni apesi ko mobile tabite apesi ko mobile te mais ye moko ninga telemi na kati ya vision amoni mobile kobala ye amoni mokonzi wana Yesu Kristo azongiseli ye bomengo nyoso abungisa na vie. Yesu azalaki na couleur ni Pembe. Pembe. Alati ndenge ni Alati elamba ya pembe. Alati elamba. Otine makamba mugisha te. Te. Keno tune makamba mugisha na edingo bakosuka leni. Poso kinga na lobi mongoloba. Mama, kendo tune edingo na mugisha bakosuka leni. Zonga lala pongi la zonga Yesu na zongi seri mwana oyo pona likdosea edingo na mugisha. Prophète. Sir alobi tango azaki na kati ya vision amoni muntu alati pembe siko pembe ngoninga mona na nkembo kemba ngo siko za na éclairage moya pousa nezate bino movanda tetine oloba movanda kembo wana siko na éclairage moya ya pousa nezate mutango azobenga ye abiyaka pembe nanga aoko ko pousa na te siko nenga telemi wana loko zo langisa za moto ya éclairage wana oya moni na mokonzi Jésus nenga lati pembe nde loko zo saleti na minute takuta zole la maya miso yebibi na lingoke na kotuna Yesu est-ce que akataki ba réseau abandoki nyonso soit ba réseau ezali otuna ye eloko mona ye Amen. Ondimi oyo makambo edingwe oyo natindeli kamo mususu na oyo natindeli kamo mususu. Alobini. Prophète Ser alobi tango azaki na kati ya vision amoni Jésus alati pembe pembe na nkembo et puis bato ebele balati pembe ba pembe na ye. Siko zo benga yaka abi na okoko ya pembe note mais ndenge déjà na telemi ekoki abi sava azu siko mafongola apesi tango azu mafongola apesi yo nazotinda yo otuna Jésus église parlement céleste ekokoba munene ndenge nini alakisa yo lobby église oyo eza bongo te. Amen. Lobby église oyo eza bongo te. Amen. Natinda yo ozasi siko talanga na miso okoleka na nzela miso nanga siko bino movanda nini pourquoi nazo sala bo na kati ya Bible eza na biloko tobengaga miracle. Dans la Bible, il y a ce qu'on appelle miracle. Bikamwa. Le merveille. Naba signe. Et les signes. Oh, il y a des signes. Ça, ce sont des signes. Est-ce que vous le savez? Miracle, wonder, signs. Miracle, bilembo, na bikamwa. Naba signe. Na bilembo. Libala balobini. Tia micro. Doki oyo akanga libala nanga. Pendant 90 jours akokufa sakina ki matanga. Yena tina kia pour concerner libala na yeza bongo te. Ce que message ni nozu. Balobi na 90 jours azo ya nolanga. Ndeko ndoki oyo akanga libala nanga akokufa sakina ki matanga na famille na kende. Alobi? Alobi bazo ya nolaye na 90 jours oyo. Ndoki oyo akangaki libala na ye aokufa na 90 jours oyo pe soki ayoki matanga na famille akende te. Et ça le mandengelo le déclarer. Oh natinda kieni. Natinda kieni. Hein? Mama natinda kioni. Prophète atinda kioni. Babi akati ba réseau de moka tikali balobi balaksinga no mwindu bo abimina sama abi tikali
Balobi nini message, compléter message, cause la JTT. Non, coca. Papa, azo baboué. Habitant ke kotuna atuni pona makambo ya Edingwe na parlement na yo. Yenda ke kotuna makambo ya Edingwe. Non, ba réseau concerné bando. Ba réseau, alobi ba kati ba réseau. Ba kati ba réseau mezana moko atikali azobi manasi ya océan, nasi ya bebale na océan, aza mwindu ndeki mwindu wana ndelo ke sali somo ndi azobanga. OK, zame nanga zelongo na zala kalbi. Yebisanga message ndengo mona kiyango. Na moni mutatelemi boye. Aibisi ada na kati ba réseau nyonso. Tamuta chikali aza mutamakasi nda aza boye. De ale chikale kata ne tikaka ndamba kufa. Ole la bilo nezika pamba. Olingo mona liwa na yesi koyo. Nazo ti d'esprit na yo ekende bomaye. Molimu nangeze longo na yo. Kendo mona liwa na ye. Awa nakosilisa ndoki nyonso. Akosala nini? O natinde oya zongi. Natinda kie nini? O natinda kie nini? Yaka naye. Mama, ye moka loba. Natinda kio nini? Natinda concerné message nini? Otina ya makambo Edingwe. Siko papa balakisi ngai dibumune ko munene atati kuna. Babi omundenya soko adingi otika papa mugisha te akokufa kosumba te ausuba te. Balakisi li dibumune. Dibumune komi atati kuna. Dibumune makasi. Siko na visio wana balakisi yo kya komi ndeni. Ya tikali mukebo dibumune babi des jours déjà zo sumba te. Soko azo kata kokufa. Deuxième message na lingo tuna kuna na epa ya Yesu. Edingwe aza representer ba société nini. O tuna na ba kombo ya ba pastor nyonso o Edingwe bani ko pesa bakisi. Yo na dio. Tozo ibili tozo landa kaka. Natinda kioni tozo voyage tozo kenge. Na tebisa kiyo kekendo tu na Yesu concerné ngai. Azoloba makambo azoloba nazo kate tozo landa kaka tozo ibili abitokeni. Tozo kenge kaka tozo kenge. Ayebisi lo wote. Azoloba kitokeni tozo ki ibili abitokeni nabi tozo landa maître. Yende maître tozo landa maître. Siko tozo kenge kaka tozo kenge tozo tambula. Makambo azoloba siko na bandu comprendre yango te. Olingo comprendre yango? Nazo fungula matoi oyebango. Na pesio matoi yasi. Yena tinda kia sana ni? Nata vision église. Vision église. Oui. Alobi na monika mutazo ebisanga elongini na omona nguti. Azo brûler makasi na bilamba alataki. Azo ebisanga to soutenir yo makasi. Oza première prophète na mboka Congo. Eza na dévoyant batindi awa, batindi bango na ndenge ya mabe mais to soutenir yo na ba prière to côté tumbelo. Ayebisi bongo. Concerné église omone lo côté ndenge ko koma ayebisi lo côté. Te. Na lingo mon église parlement céleste ndenge ko koma après 10 ans. Amen. Ndelo kona tindi yo. Kenda. Ba o batindi mafu mwana mokozi kiji vanda otala ba spectacle amona meso nabi misabango mona prophète atuni abimisa ba envoyé o batindi awa abimisa bango to abimisa mukoni yoka na monike oza na posa ya kotanga makila ozongi azongi
Omonini. Babi asili déjà. Nani? Asili déjà. Omona kini. Na monye kabo ya fuka me azoli ya bazongisele biloko. Bazongisele biloko. Nani wana zola bazongisele biloko? Ye mutango alinga kufa. Azalaki na océan? Azalaki na océan? Abimi déjà na ebale bo atelemi na mai. Na ebale. Oyebi ete? Na ebi ete. Bapesi yo kombo te? Bapesi nga te. Naza na posa kombo na ye. That is what they call contacting the spirit of the prophet. Contact na molimo ya prophet. You don't just come, oh, nalingika prophet. Il faut la contact l'esprit o ezali kolona. Ah. So koza aolinganga te, omuna biloko nyonso la montage, bayokanaka. Oh, baokosa. Oh, lingaka prophet. Nenge ya banayo kolinga. Ye. Papa disciple. Sero. So na baneko sala. Omunenga. Na ko kisaiti lobby. Tomola maboko. Siko banda ko seka, tikirite ko sira. Na pesi dejo mutinda parode ko zalate. Tomola maboko. Maboko likolo. Po obana ko ndimanga te. Na lingi protocole nyonso obeteli solo. Ke mutu wana aza prophète ndenge nzamba tinda kimbango. Pusana kasi. Na pesi esengo o tikala koyoka te. E bandi. Kia. E kia. Yeah? Tiens micro. Pusana. Soit talika longa prophète. Wana babenga ngo mulimu yesengo. Bina ba protocole moya mosimba zoto na yebino nyonso. Boya bo simba. Rapide. Tous les protocoles. Kima simba. Boba loka mo simba ye. Boba loka mo simba ye. Boba loka rapide. Oh! Rapide. Yope. Ok. Tous les protocoles. Molimu yesengo zo bino. Nazo compter 1 2 3. En tout cas, bango ba misimba, bango ne ba protocole. Eh? Nina zakuna, tia micro na yoka ngobie. Kolela ko seka ezawa. Wana mbali. Zonga kotoyo. Ochetembe. Na Congo baza mibale te. Obana kondima te. Wana chikoni. Prophète, on est là tiba tunyo sur l'église. Nani? Et là tiba tunyo sur l'église.
Ok, il y a un message côté. Ezanine maman. Natinda ki omona nini? Hein? Olobena na mona ba élève ya Edingwe. Nini? Ba élève ya Edingwe. Siku papa ba pesinga kombo neka moko Boyika. Kombo nini? Boyika. Boyika. Kombo ya nani? Ya élève ya Edingwe. Élève ezanine. Nani? Disciple. Babepi nani? Boyika. Boyika kaza wapi? Natinda kiyo omona nini? Shh. Na Dingwe. Balobi ke azotelemela list na tuyo list. Menga ba Ozu yango te? Na ozu yango te. Ozu yango te? Turu oyo kaka. Kobanga te zalaka fixe. Zwanga list nyos. Soke gozoeti tongo yaka nango ozonga na list. Soko bangi okozwelo kote. Eza pona deliverance na yo. Na tindio musika koyeba ba secret. Kendo yeba ba secret na bango nyos. Na sambelaka pona soda periode ya bitumba. Nalobi olingo yeba banguna bisika bakoleka. Na nini bazo planifier. Alobi wi nalobi yamba. Akomi azonga lobi bakobeta biso boyilobi bakobeta biso boyilobi bakei même jour bakangi ba place wana balongi monguna. Nazalaki na Goma. Bobi muto a mystique. Mais soki to seli biloko ya boy, oza kolukenda koluka bango epa nganga. Eza bongo te. Ba tu soki biloko ya boy za na église te, ba okenda ko consulter ba edingo. Nguya efezonga na église. Eza bongo te. Ngana kolekisa ngo même na TV, owangani etalinga te. Ondimi opambolami. Oyo eza taya Eli. Ça c'est le temps d'Élie. On a tindie concerné. Azong. Koko. Na fongola ki matoi. Est-ce que yoka ki makamba zoloba? Papa nakwei. Nakwei na makona ye. Nakwei na make azwe bisanga ke naponi yo. Hobetanga na muto. Ke naponi yo. Naponi yo ko sailanga. Siko ere moko na monitiki poko mimi balenda ye na yo. Na Jésus. Vous comprenez le message? Aussi mangana mutu ke naponi yo. Namona ki yango pe na vision. Namona vision avant-hier. Abi le eza jeudi mais mardi amona ki yango na ndoto likambongo. Na vision siko namona ki papa awaka na église donc c'est né de kika ka na église. Abitinga bisinga ke o na fungulio matoi na fungulio na miso mais namona yango lisao. Asimbinga funguli ke o na fungulio matoi. Papa, abi mardi, alotaki na vision, amoni ozobete na muntu ko fungole matoi. Lelo lisu awa likamongwe salemi, o fungole matoi pe na vision lisu amoni Seigneur a osimbe yo pozo simbe zo fungole matoi. Esengote. Ozomona oyo lengaza. Ye azana lola azo solola. Azana lola azo solola. Nene beba ba uta wapi? Siko na otindela biso bato. Église munene makasi boye na mon église munene boye te. Ezalaka te na mboka Congo. Siko pona prophète. Ba prophète ba bakisa malakati église na mon te. Lopangu wana eza menacé. On a ndenga to pangu oyo balobi. Église eleki munene ma. Ngazoko kotala te. Nazoko kate ba protocole baza muke makasi. Il faut ba protocole ba bakisama. Nzambe na biso asalaka chaque jour na parlement. Asalaka ngo église ezo bakisa.
esengo ona zana ngona soko kata korobati esengo modèle nini ongana zana hein oui papa merci za modèle nzambe liste oui ngapi modèle nzambe na ndima ko se nzambe l'église moko te na mona munene makasi ndeti parlement na kati ya Congo oui papa oui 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 merci papa nazala musala na nzambe déjà na bando salela mpo eza musala o ngana poni na kati ya Congo na salela nzambe merci papa nzamba pambola ope bata minene baza na parlement ah bon ok papa na biso malamu aza nzambe papa biso soto yebi azalaka nzambe eza na mutu moko ta telema lokola prophète na zo telemela bandoki nyonso ya Congo oh non même na famille na nga bakoka te ata moke bakokoka te wakomekanga ezala na veni na biso nakoboma ye na bafaya akokufa biso toza bana l'homme de fire yango église na biso ekoye monene boye oui c'est normal oui papa merci oui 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 non landa oloba yes oui. Tiko back merci miracle Yatiko tak zela nazolanda nyonso oyo ozoloba nazolanda nazoyoka yo pa otra na biso makasi aza tosimba ye tosimbaka ye deja makasi po tokotaka na bashoger totumbaka na bango na bafaya bakufa eza na mutu moko ta na banda wapi jatika biso Nasiri Sakotoyo. Ok. Eli Zela. Aha. Zonga. Yebisa zonga longa na lola. Alonga na vision. Pa zonga na parlement. Azongi. Zonga mama. Telema. Aha. Papa, autuna soka zaki kulala udia za gosani. Otuni nini? Kulala. Pao. Na kokate papa. Elise là, Maman, pou. Maman. Boni, bonjour. Bonjour papa. Où tu wapi? Na kokoloba te papa. Pourquoi? Na kokate nzoto elenga nga makasi. Ezolonga Parce que yebisanga bisika na tindi o monini. Papa balakisi nga église non na mon église bongo te na Congo na mona te et puis balobi to simba o makasi za na batu minene ana parlement balobi na salela nzambe na musala o nga na pona mais to simba o makasi batu minene ba prophète baza na kati ya parlement céleste ao to lemba na betumbelo te to kota kakaka nazokoka te papa non na mon église bongo te banda na botama na mona te to kangi koto nyonso na mona te papa amoni otelemi men ozot mona même na suka batute na mona te papa ba protocole babi baza mukie faut ba bakisa c'est vrai oui omoni lokola combien de personnes papa na kokotanga te wana na ebite so baza combien na ebite baleke bele ata ba protocole ba kokotanga te c'est vrai oui soki na sakoli okoloba ezaka maloba naye siko na tinda osakola yo moko ezana batu na pesa ki mishwara nanu nazibi nyoze Eli Babi makambo zao ezani betela Yesu maboko na bololo ya tiko tako maboko na bololo wana biki ya mwana liye atasali niye tiko tako I got this people. I got this people. Oh, people that got what people. I got this people.
Maman, papa akomaki numéro ya téléphone alobi akomi na yolo kapela biso to comprendre giti to moni kaka numéro ya téléphone na papier na yolo kapela to longo apo to komi tina yolo kapela to na ndeko amemi biso na moto ye wana asa témoin yaka yaya mwana moto ye wana témoin na biso to suye kaka na coin akena biso tina moto ya bande koleka to bengi ye to komi wana ya sa témoin. Tokomi na yolo kapela kobenga numéro bo ya Vodacom eleki tango eleki papa moko ayambi biso alobi boya na avenue kombongo kuto kiminga soki lwebo soki bilomo abongo tokoti na avenue wana alobi numéro 6 tokomi na numéro 6 totelemi papa bimi nini tolobi te papa yo lokota ki mwana moko boye dernièrement père angwa bangi akanisi biso bato leta akimi tango akimi na bisete papa ko banga te ngana moto na nzambe na uti na parlement céleste prophète Baraka Mugisha asakoli likolo ya mama oyo kabungisa ki mwana mais yo uti kolokota mwana na lupango abite ngam na lokoti mwana te mais tosana mwana moko voisin na biso nda sali nini alokota babimisa ka voisin te basali nini babimisi voisin totelemi wana papa oyo moto aza témoin babandi ko compliquer nga topeso bino mwana ndenge nini toyebi bino te bobimi kaka boye ndenge nini eloko nini ezolakisa ke mama oyo nde mama mwana na bandi koyebisa bango na lobi okutu mwana tosolobake lobi na tongo foto ke dotiki wapi na commune parce que tosoko kate kosala na mwana boye tosomona ngo eza insécurité ngana bisi bango soki bino bobangi insécurité wana kasi bopesa biso to ndimi insécurité wana parce que bozo boya ke mama wasa mama mwana tokende na bino na église ya prophète Baraka Mugisha nene Baraka wana ndoki maboko za nani preta maboko abia yoka hallelujah papa lobaka soki na nokomi na nipo babengo ndoki te seke na nokomi te tango balobi kaka Baraka ndoki na comprendre ke bayebi na ebisi bango moni ba émission papa Mugisha le kaka na TV saka na garçon moko lobaka wana boye garçon moko lobaka mingi bongala bien kasi ngai yo garçon ngo na yo pendoki na lobi problème ezate bon soit débat tout basa lokola ba témoin toko matina église otokende kasi la police to sa ba police ngala lobi eza problème ba policier te o eza makambo molimo mama oya yaki na église abungisi mwana na ye azana posa ya mwana ne mama bandi kolela tango bandi kolela ba monika kolela ya mama balobi o eza bangambo papa ya moto papa pardon yo moko yaka tamsu ba koloba ke yo za moto moto to yo na coin bazwinga na coin ya funawa ba ebisinga kete na ke na bango ti kapela to ke aller retour ngape na ebaki likambo te ke eza ya mwana ta tokomi kuna tokoti aveni moko wana ye akoti na lupango biso totikali tovandi na mère avandi likolo ya moto nga na telemi kokota na ye aumeli so ba 5 minutes siko na ebisi mère ke ye aumeli boye ndeni biso toye po tobeta aller retour nga na ke sala musala ye kete tozela ye kala mingi te nga pe na komi wana na kuti bango na ba discussion ebele balingi ko pese mwana te toke tikeka na commune eke eza likambo ya commune te tozo ata moto mususu mibale ba mata ti na église ake te tokoma na église kuna te kuna pasteur wana zaka ndoki tokokoma kuna te discussion bango batikeli biso mwana ndenge toye na ye boye na longi bango na maloba na ebisi bango biso toza bana ya parlement céleste
comme toza bandoki toyepe kozwa mwana na biso ya ndoki po oyo aza mwana na biso ya ndoki bubombi na ndako papa na biso ndoki nga ndoki mama ope ndoki mwana pe bozobomba aza pe nani ndoki kasi soki aza ndoki bosala nini opesa biso babangi bazwi mwana basali nini bapesi betela nzambe maboko na bilolo. Bazopesa témoignage wana nzamba fongolinga miso namoni 20 ndako ya étage. Mandako étage combien? 20. Nzamba yusinga ezana bato ebele awa basema me batikala komona loboko na ngate. Mais ayusinga turu oyo yebisa bango bafukama liboso na yo sini ya liboso bamususu bakokabela bango mabele bamususu bakopesa bango bandako ya ofele. Yes. Azolo belanga ke yebisa bango lobi balokota mabele baya liboso nanga. Mais mutu nyonso afukami awa liboso atosi message oyo ute pana yo Nzambe tala ba mususu makileza ya kobeba change makila na bango pardon. Nzambo bimilenga butu oyo bisinga kena 90 jours oyo ekozala 90 jours ya bikamwa dadi na sengi loboko na yo change vie na bango. Talaba mususu bazana iloko meme ya kolia te na bilamba kola te zate dadi kobosa na bango te. Talaba mususu mibali batika bango bakomi kolela butu na moi. Nzambe otindinga na Kongo lokola ba otinda profeti Kimbangu, Nzambe ya Kimbangu, Nzambe edina bala, Nzambe ya sekatenda, Nzambe ya basakoli oyo nyonso batelema na mboka oyo me bazali susu te. Soki osungi bato oyo te okosunga ndemba ba okendo sungi bambisi ya mai papa tala bato oyo baleli mingi basufrir mingi mena telemi katikati na yepa na yo lokola prophète tata. Merci po bato natindile yo keba mona yo oyamba ki bango pe opesa ki bango ba message naba oyo balali liboso na ngai papa ezate ke bazo sambela ngai ezate ke bazo kumba mela ngai papa soki yo ndovandaki na kiti oyo balinga ki bakumba mela yo boy metala yo lobaki tout est accompli olobi musala o tikali eza ya ngai. Siko papa ndomoni ba ye bakwei liboso na ngai po naza representant na yo menga Zambe na boy kozwa lokumu nyonso ezala ya yo poza na posa lokumu Nzambe nga naza lokola micro oye pesi message epa bana na yo Nzambe ba obaza na posa koteka soki basali ndenge toyokani awa liboso Nzambe Nzambe ndako ya baetage pesa bango ba oyo kuna bafukami pona likamba mafuta Nzambe bongisa nzoto na bango bazoto na bango ekoma ya sika. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Nzambe alobi na nga na litoi ke kolela na binesili. Nzambe alobi na ba oyo batikali kuna kovanda soko za na semence na makoki na yo okoki kosalela Nzambe alobi ye atikala kobenga na mutu te bino pe mofukama. Alobi atikala kobenga na mutu te bino pe mofukama. Aibisinga na ibisa bino amoni ke makoki ezate
Ayibisinga apesi bino makoki. Asepeli na menu wanate. Alobi na yebisa bino ke lobi boko simba mbongo o botikala ko simba te. Merci. Alobi banguna na bino nyoso babandi ko tungisa bino asili siko koisa bango. Holy Ghost. Holy Ghost. Pesanga mokongote okangelanga motema te nazana posana Zambe na ngai kolo oswaka moto pamba otomboli ye na miso ya banguna na ye kolo na ngai kolo opesanga mokongo te okangelanga motema te naza na posa na yo Zambe na ngai kolo oswaka moto pamba otomboli ye na miso ya banguna na ye kolo na ngai yaya kopesanga mokongo te okangelanga motema te naza na posa na yo Shibobe Zambe na ngai tana tango apasi mambonge to binyoko ngai namona na nze owaka moyenge pene atana tango apasi mambonge to binyoko namona na nze owaka moyenge pene atabaye basungaka ngai bakangeli nga mitema namona na nze owaka moyenge pene ezwaka moto pamba otomboli ye na miso banguna na ye kolo na ngai opesanga mokongo te okangelanga motema te Yesu naza na posa na ye kolo na ngai yawe ozwaka moto pamba yawe otomboli ye
biso bamuna na ye Kolo na ngai kopesanga mokongo te elanga motema te na posa na tana ntango pasi ongeto minyoko ngai namonana mute obwaka boyenge te ata na ntango pasi bamongeto minyoko ngai namonana mute obwaka boyenge pene ata bayeba sungaka ngayo nakangeli na mitema elikya na ngai nabudisa te ata yafutelaka nga minervale kangeli na motema elikya na ngai nabudisa te ata bato nyonso basundoli ngai baboyi koyokela ngai ngai namona na mite obwaka boyengeyenge ezwaka moto pamba otomoli ye na biso banguna na ye kolo na ngai opesanga mokongo te okangelanga motema te naza na posa na yo kolo na ngai kolo ozwaka moto pamba otomoli ye na biso banguna na ye kolo na ngai opesanga mokongo te okangelanga motema te naza na posa na yo Nzambe na ngai au nom de Jésus.